Le salut, salut. Pungi anditusu kwa tata Lwengisi. Eh, please. Ba tata e ba mama kiambote ketu eh? Awe tukolele beto mpe tuletezi o kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo mosantu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe. Wana nde bilei na biso bapesi biso, yango nde ekobatela biso moi bobimba. Mpe programme nyonso oyo lingomba abongisi biso nyonso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Mabondeli tobosana te, misala mpe botongi Yeluselemi. Kolona mpe kobokola tobosana te. Tozali ko insister mingi na ntina na mabondeli pamba te ebundeli na biso na mikakatano nyonso oyo toza na yango, ezala pasi ya mokili, ba mboka na biso moko, ba sante, na misala, kaka nde na mabondeli yango nde tokolonga. Mpe tozali na programme lobi Tsinsani ya Kinzungidila. Tsinsani mingi mingi ekobandaka na ba 16 heures mpo ete tosilisaka mpe avant. Kinzungidila aza na devoir makasi ya kotonga Bisika oyo Tata Simon Kimbangu asalelaki makamwisi. Ekozalaka esengo mingi na bapaya tango bakoyaka, bakowelelaka nanu kotala bisika nionso wana. Oyo tokoyokaka sango bandeko mingi bakendeke tourisme kuna na Israël bakotala bisika mosusu te, kaka oyo Nkolo Yesu Asalaki nde makamwisi na ye awa pe na Nkamba ndenge moko esika Papa Simon Kimbangu asalaki makamwisi na ye. Ba touristes nde bazalaka très curieux ya kokoma na ba places wana. Yango Papa apesaki mokumba wana na bandeko na biso ya Kinzungidila. Mosala wana mpo na Kinzungidila eza ya lelo te, banda kala ba tata, ba koko, tango nzoto ya Papa Simon Kimbangu ezongi na 1960 nde mokumba wana epesamalaki bango. Yango Continuite ezali mpo na tango wana ezalaki kaka bisika kolakisa kaka bilembo wana ezalaki ya kotongama te mais papa Simon Kimbangu Kiangani amoni te faut batonga bisika nionso wana. Yango toza komona awa na Mwanzi ya Kienga, basini ezali kuna pe na Zumbuli ya Kela place Papa Simon Kimbangu azwelaki nzete na ye ya Nkabwa Lulendo. Kino lelo soki oke wana, nzete wana ezali depuis 1921. Pe posa ya papa bisika nionso wana faut ba restaurant esalema tango pona ba visiteurs tango bazali koya bakomi wana bakoki komela mwa mayi ndenge etongami kuna na Zumbu Liakela esalami pe kuna na Lukengo ndenge toza komona na Lukengo esika papa Simon Kimbangu Aliaka elambo ya suka yambo akangama na le 12 septembre 1921 wana. Elembo wana ezali kuna pe na Nzundu esika Papa Simon Kimbangu asalelaka prison ne ya yambo tango alongwe awa na Nkamba bamemi ye na Nzundu. Kuna nde restaurant ya susi ezo kosalama. Bisika nionso wana ya bilembo il faut esalama. Yango topesa maboko na ba ndeko na biso ya Kinzungidila po ete bisika nionso wana ekoka kosalema. Tutele mu Kikongo vo beto bana ba Kinzungidila mbazi ntsinsani ikala yetu. Mbwa uyitukanga ndingi ya laka po ya luketo ya yilwa. Salikiko twatambulakyo tukamona bankhaka zetu. Bankhaka zetu bafuntukidi musala salikikyo. Tuzeyi bwei twatombokelenge mu Yerusalemu na ntangu za wonso ne beto bisikinzungidila. Muna 1960 Kyavutuka nitwa Tata Simon Kimbangu kinzungidila ngeye tungidi Yerusalemi. Nzoza wonso no za nyanga voza ntoto za kala mu Yerusalemi ngeye kinzungidila. Donc ana tutelele vondio mbwau yitukwanga ndingi ya laka vo ya luketo ya yilwa dina mbazi tutomboka nthangwa mbote Pasivokina tukuta kase kya kumphama kyasala bisalu kadi ntiu wondange nyoka banda ye banda kasa. Wana nde communique mpona bandeko na biso ya Kinzungidila mpona lobi na tina ya ntsinsani oyo ezali. Pe tongo nionso tokozalaka na ntsinsani. Ba tata na ba mama na ntina ya kosomba mazout pe mwa biloko ya moke mike. Yango nionso kaka okoki, ezala mbongo ya Brazza, ezala mbongo ya rdc, ezala mbongo ya Angola, ya wapi, ya ba mikili ya poto, mwa lomeya wana yango nde ezo kosalisaka biso na kosomba mazout na misala oyo eza na kati ya Yelusalemi, mpe kosomba mwa sukali. Yango na tongo ya lelo tosilisi boye ekombwa Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Kule salut, salut. Ne, fils. Voilà. Solo ba tata pe ba mama bandeko balandi ya radio television kimbanguiste, lokola toyebisaki bino te lelo ezali bongo mokolo monene, mokolo monene nde toyaki bonso kokutana o ngomba esantu o gangala esantu ya koyeba bongo na kokumisa Nzambe, ya koyeba bongo na konetola Nzambe. Wana tozali komono o boso ya ndako ya tata mokonzi wa bule ezali bongo ba ndeko basinzeli ba surveillant. Bazali kozonga bongo bibonga bya bango nsima ya kopesa bongo lokumbo lokasi epai ya, ya tata euh, mopesi mbalako ya tata mokonzi ya bule, tata Molimo Santu, Papa Simo Kimbangu Kiangani. Bango wana bazali kozonga o milongo mya bango.